Respect sili, respect sili na koloba bosolo, bosolo ekosikola bino. Biso ba Congolais ntango toyaka na mboka bapaya toye koluka bandeko basi, bandeko mpe mibali, toye koluka. Na koluka wana okutani na moninga no congolaise, okopesa ye respect te na bamboka oyo. Okomona mpe obotisi otiki ye, esalema wapi? Orespecte ye te na sens oyebi bamboka oyo neti ba Amerika awa, soki otie mwana bato zemi otiki ye, oyebi ba conséquences ezalaka ebele, ba conséquences ezalaka ebele. Toluka to respectaka ba mama na biso ya Congo. Mambongo oyo tozwaka awa, moto moko te akoyebisa ngai nakobala mwasi wana te mpona naza na mbongo te. Okosi. Ntango ondimi olinga mwana bato na mboka bapaya, surtout neti bamboka b'Amérique oyo, il faut vraiment korespecte ye. Korespecte ye na sens nini? Korespecte ye na sens ya kokende kopesa mbongo epai na bango. Bandeko mpe basi bopusi, naloba ko naloba te, nakoloba kaka bosolo, bosolo ekosikola bino. Bopartage émission oyo. Bandeko na biso mpe ya basi bazalaka bato ya mbangu mbangu. Oyebi place mobali auti te, oyebi te soko asala nini, oyebi te soko azalaki nini. Ba conséquences elandaka bandeko na ngai. Ntoma azali ntoma, moto makasi azali moto makasi. Moto oyo abandaki kogere mpunda azali moto abandaki kogere mpunda. Oyo abandaki kogere mpunda ezali moto abandaki kogere mpunda. Toloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Esengeli bandeko basi mpe ntango okutani na mobali na mboka bapaya, ozala mayele, ozala mayele, oyeba awa toye koluka eloko oyo ya liboso na kosala. Mobali wana esengeli apesa eloko moke na baboti na ngai. Bosolo, bosolo ekosikola bino. Me okomona ndeko ya mwasi na mboka mopaya oyo yo mpe oye koluka na mboka neti États-Unis, me yo boyaka litoi te, me il faut tala mpe baboti na yo te. Kobota na mboka États-Unis eza ba charge ebele. Esengeli mobali oyo okutani na ye oyebisa ye te nga no tokutani eza malamu eza mabe te, omibatela, atinda mbongo epai ya baboti na yo. Me eloko nini mpe tomonaka, okomona mobali alingi yo, mobali alingi yo mpe na ndenge ya solo boye, yo osalaka ozwaka deja misolo ebele, botosi ekima yo. Eloko wana mpe ezali kosala mibali baboya basi wana. Aza na likanisi malamu mpo na yo, me yo place ozali oza no mpe na makanisi mabe te, me mosala na yo epesi yo okoma mapeka, okoma mwasi oyo ya likolo likolo te. Etambolaka bongo te. Eloko nalingi koloba awa ezali nini? Mobali oyo aza na poto, aza célibataire, surtout na mboka neti États-Unis, soki okutani na mwasi yambo mpo obotisa ye, luka oyeba eske tokovanda na ye vraiment. Basakanaka na mwasi na mboka ya Ameriki te. Soki atie yo na charge support, obanda kosupporte ye, okokima mboka oyo, okokima mboka oyo. Eza bosolo, eza bosolo. Esengeli tozwaka ba decision ya ba responsable. Toye kosala ba aventure na poto te. Obima na Leticia mabe, obima na nani mabe, obima na nani mabe, me eza mboko basakanaka na basi te ndeko. Esengeli to respecte basi na biso, to respecte ba mama na biso. Naza koloba mingi na bato babala te. Kobotisa mwasi eza mabe te, me kende kobala ye. Kobotisa mwasi eza mabe te, me na objectif nini? Esengeli to respecter bamama na biso ya Congo, parce que biso mpe toye koluka bango, mpe baye koluka, baza na ba na baparent na bango batiki na Congo, oyo batie mpe espoir epa na bango. Ntango yo gâcher vie na yo, oza sur place, yo ke okozala na chance te, Nzambe akopambola yo te. Ifo ozonga, otubela, ozonga, oyebisa ete: "Mama, limbisa ngai, nakobanda kobokola mwana na ngai." Wana Nzambe akopambola yo. Bandeko na biso mpe basi, mbongo na compte epesaka yo mapeka te. Soko mobali alingi yo, ekosi oboti na ye, mikitisa, mikitisa. Oza mwasi ya Kongo te, mikitisa. Loba boye: "Na ndimi eloko boye, na ndimi mobali oyo, nakovanda na ye na mboka oyo tikino liwa." Yango nde omoni na mboka ya Amerike, basi ebele bazalaka lisusu na choix te. Ntango basi babotisi ye, atali mpenza: "Ah, oyo mpenza na Kongo nakolinga ye te, mais naza na choix te, atikalaka ata na bana nga mpe nakotisa mwa mosolo." Omoni libala, mbala moko okomi na libala posa na yo te, okomi kovanda na mobali kaka mpona obotaka, kaka mpona moto moko akosaka yo. Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Bandeko na biso basi ya Amerike, esengeli bozwa mayele. Ntango os'engager na aventure, kowelela kobota te. Ndeko mobali, baoyo bakanisi États-Unis eza Congo, esengeli bomikebisa. Soko bayebi yo na ndeko moko, tikala na ye. Okomona oke na ndeko wana, bayebi mwasi na yo, obotisi, okimi te. Ezalaka bongo te, ezalaka bongo te. Soko batie yo na charge support, nde okomona États-Unis oyo yaki ezali bénédiction te, États-Unis oyo yaki ezali malédiction mpo na ntina na yo. Ndeko, tomibatela. Nzambe akobatela bino, Nzambe akopambola bino. Ezalaki bongo lisolo ya Congo. Tokoyamba bamama, toyeba eloko nini esalaka soko mobali abotisi mwasi, na suka bakabwani. Ese ezalaka mobali to eutaka epai ya mwasi? Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Tos'engager na baaventure, mais baaventure wana ezala na baconséquence te. Bopartager, boliker na lisolo ya Kongo. Na koloba kaka bosolo, bosolo ekosikola bino. Mbote na bandeko na ngai nyonso balandaka lisolo ya Kongo, ya République démocratique du Congo. Mbote na bandeko na ngai nyonso ya Bandal. Mbote na bandeko na ngai nyonso ya 24 commune. Nzambe azala na biso bayo.